We are Sean. Download the one thing. Ilaxi. We are Sean. The Metabu Baka Baka Nishawada. Existe benganga king yemene a mauvais maître mon serviteur benganga bongo kozanganga ba projet yele na bongo benganga police kino na lula tracasserie na sa papa na lisa benganga papa chéri benganga changu na boma rebel na maboko vaillant soldat benganga ndalama ndalama madu benganga mwana bakoko pona to saka mibeko musika na ngabi keko na sala kate ko bo benganga langa zembo yanga vindelo yembo benganga mokwa bongo elenda yanga bongo benganga mwana kongo ngai na za mukongo na lelana ngambongo na Si aboya mbongo benganga zamba pungu na rap na zaki mbango boya pamba soto kuta noko kimambango benganga lumumba na pesa kongo lipanda benganga muze kabila na kufa pona mboka benganga tubi lidera mb lidera mb Benganga congolais naza sans identité. Comment voulez-vous qu'on maintienne nos bouches bées? Benganga politique naza tozo mona qui s'oppose contre moi. Akutana na mopanga. Moi nanguba nazanga tena matanga. L'avenir m'appartient. Benganga moto atanga. Congo Kinshasa na yamba na tala tena moni makaina. Benganga Congo Brazza. La masse ma ba benganga ma remix. Benganga super relatif ezanga. Benganga loyembo. Bobo yemba kanga sa même na yebananga. Kobunga telandanga Kinshasa si tokanga. Yona no bungela nganga leta na zotonga obuki na kokanga benganga I image po botala kanga misonde elulanga mitema endimanga na uti na liemanga benganga mwana shaba na kola na likasi vitesse na koma kokima eleki ya lisasi benganga li felo moto nanga ezo silate na sa tellement likolo mwa international na se benganga punchliner mokonzi ya ba rapper po six ezo kitate malgré force apesanteur benganga tachaku tellement na zambanga baso ebele ebeta mais combien ekanga benganga la valti jamais na rata pen latina zana batu si mananga kole kole kana ba parti benganga ta tellement na yama be me combo ya vie ebola wana ko benga te